Prophetie etuli ye nzambe prophetie etuli yaya ba eglise oyo tokendaka makambo ebele banda na banda okende eglise ndeko mwasi okendaka eglise prophetie na prophetie mama ndenge oza wana nzambe azoyebisa nga 2019 ekosila te ozovoyage oke poto yaya nzambe azoyebisa nga seme eloko moko ya bien 2019 ekosila te yaya ozozwa zemi ma sœur nzambe ana mposa opesa eloko esala motema pasi 2019 ekosila te yaya ozo voyage yaya mais samedi asuka 2019 yango oyo toza samedi le 28 samedi asuka yango oyo babaki ozwa zemi na ntongo na moni oto regle balobaki okovoyage ata réservation ya biye osali te balobaki ndenge oza wana ozwa libala yaya namoni ata mobali moko ata ata chite yaya ochange eglise te po professeur etuli samedi asuka yango tokota 2020 pardon prince na ngola mobali ya babula e bisu bai.